libota ya centre biso nyonso tobongama batata na bamama tulombele kwa tata ngwengisi batata ngwengisi bele lukalanga lukufi lukufi na segetu ikala tutelama na mpasaka luvanda lya moto. Slogan. Kimbanguisme oye! Bana kimbanguisme totalaka kuna ntango tolobi yeyo nga tuli mutombele kwa kaka una ni yandi pwendi watu lutelelo toyebisi bino yeyo botalaka direction ya maboko afandi kuna nzambe na kati na bato ka ka eka ah, ntango ifweni tutelemesa sedietu mvangi ya zulu na ntoto bobu tumona ntoto una zulu ni yani wasala byo yani uvwendi kawankakako katomuni wagwa toyoka malamu nzambi ya masemetu tuka kukongola ntotela kimbangu fula mwana papa buna kwa butukili yetu ko kabweri fumbulila bana mpika tuzee byako kimbangu fula mwana mwana ufumbukili ngeni ntinu wa mintinu myamya soni keko na muntu kufanene nange papa sima kimbangu kyanganya nzambe tutulombelela tutelamana pasi toluvana kyamboto. Onsono takaisa sedieto tamuvana mbote muzola kwa se mwana mwanda velela muzola kwa se e mwana e mwanda velela. Muzola kwa se mwana mwanda velela nzambi eto tulombelela tubana mvovu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Eunwe! Embaze! Bilumbu bya kuloe! Yangalala! Esengo bia esengo te! Kiese voka kiese kwe! Tsai voka tsai kwe! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso Tata Pasteur ateyi biso. Mpo na nini likambo ya mobeko eza makasi? Ntina ezali bana Israël bakotaki bowumbu na Egypte. Kobima na bango te Nzambe apesaki mibeko na nzela epai ya Moïse. Na Kana bakendaki ya solo, bamipesaki, bamilakisaki ke ya solo bana ya Tata Nzambe. Nzambe mpe alingaki bango mpo baza kosimba mibeko. Bango kutu babakisaki komaki 613 ya mibeko. Soki olongi nango bapesi yo medaille mesuzane. Place nyonso okoleka bayebi ah oyo aza na mibeko, oyo aza na mibeko. Soki mpe oza koluka mosala, bakopesa yo mosala parce que okobatela mibeko. Biloko oyo bakopesa yo osalela, bayebi ke okobatela yango. Kasi Satana mpe atambolaki epai ya bato mpo na koderange mibeko ekweya. Ntango babandi kokota na masumu, kokufa mpe ekotelaki bango, bamaladi ya ndenge na ndenge mpo bakweyaki na mibeko. Bakotaki lisusu bowumbu mbala mibale na Babilone. Mpo na nini bakweyisaki mibeko? Kuna na Babilone bakendaki, kuna nde Daniel alakisi bokoko. Mokonzi alobi nga na mokili na nga tolingi tosabela bikeko. Kuna ba Daniel balingaki te, yango batiaki ye na libulu ya ba lion, ba nkosi. Pe nkosi malgre nzala me baliaki ye te. Ye moko mokonzi ake kotala Daniel azali, bamatisi ye. Oyo bapesaki liteya mabe, mokonzi akangaki bango nyonso. Nde kuna alobaki mokonzi, tokosambela lisusu ba nzambe mosusu te, kaka oyo ya Daniel. 70 ans ya boloko basalaki. Soki totali lelo, Papa Kimbangu alobi tokokangama, tokokende bowumbu Kinkole. Kasi oyo ya biso tokende kosalela yango mboka mosusu te, na mokili na biso moko biso tokobima te. Nde bakendaka na Lowa, ye moko ake Lubumbashi. Kuna nde basalaki Kinkole boloko. Kasi soki tobimi na boloko oyo, tokozonga susu na boloko te libela, oyo mpe ekozala ya liboso mpe ya suka. Yango ba papa balobaki ete tosimba mibeko makasi, tokota lisusu bowumbu te. Yango papa balobaki tozala makasi na mibeko, lingomba esimbama, ekweya te. Alors, na bana ya Israël basalaki yango deux fois 70 ans. Mais biso 70 ans moto asalaki yango koko kinzembo na mabele. Elakisi ke tokota bowumbu te. Kimbanguisme oye. Tokota so bowumbu. Tokobatela nini? Bokoko? Etega bokoko ezali nini? Voilà. Tina tozoyoka ah, toujours mibeko mibeko mibeko. Tolingi te tokota so bowumbu mbala mibale. Na Israël nde basalaka yango, me biso te. Yango tozosenga ete makambo nyonso oza na yango tubila mpe ezali ya bato boni ye Hein? Ah. Voilà. Bambuta bapesi réponse. Tubela ezalaka ya bato mibale, ya misato nde Tata Nzambe. Yo mpe moto oyoki makambo oyo ya moto atubeli, kopanza sango te epai ya bato. Sino soki opanzi sango olati yango, lisumu na yo sikoyo ekomi na yo. Yango bato mpe babanga, ah, tata oyo soki nayebisi ye akopanza nga sango. Bongo mpe bongo te. Mpo soki olobi kaka makambo oyo moto alobi, ekomi lisumu na yo. Ye moto atubeli na ye, ye aza su na problème te. Yango wana makambo oyo bazoteya biso, bazolakisa biso, elakisi ke bokoko na biso tobosana yango te ya tata Simon Kimbangu. Ndenge abandaki misala na ye, ndenge bakoko bakangamaki, ndenge batata bapesi biso mibeko, tokozonga lisusu nsima te kino Nzambe akokata mokano na ye, tolongi. Oyo atangi na Matthieu, et c'est vrai, mingi tolobi Nzambe a Nzambe Nzambe, mais bizaleli fo ezala malamu. Toza kolanda likambo ya Tata Nzambe bien na motema moko me tosa exemple tokozwa bato mibale batata balobi na bango tozotinda bino moko alobi ah nakokende na nga te mosusu alobi nakokende ngai nakokende Oyo alobaki akokende, akendaki na ye te. Oyo alobaki akokende te, ye nde akendaki na motema akiti malamu nakende kaka. Sikoyo nani moto alongi? Oyo akendaki mpe oyo akendaki te? Donc biso bato toza bongo. Molimo mosusu alobi vanda na yo, mosusu alobi kende na yo, tindama na yo. Yango wana mpona kokende mosika te, oyo moke Nzambe apesi biso, yango wana tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bosembo ya motuya ya Nzambe na biso na nkombo basato ya bule na nkombo na Tata, Mwana, Papa Molimo Mosantu. Tsamu za Mfumu wetu Yesu Kristu, yezola kwa Nzambi wa silitu, ye untu adia mwanda velela, bika wa kalanga yetu tuka kwa yele mvu, se mwana mwanda velela. Amen. Repos. Musique. Garde. Mpungi anjitusu kwa tata mfumu alongo mfumu alibundu. Batata ya bamama kiamboteketwa aboyi tukolele tutezele fiuti fukutila na komba tata mwana mpe tata molimo santu oyo balobi na biso yango te kosalela bino bolobi bokosenga bolimbisi kuna na nkamba liboso tosalaka nsinsani batata na bamama awa tokosala mpo na lipa nsima nde bolimbisi ekozala bongo eh? tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. À gauche. Gauche.